Merci Bandeko. Ndengeka toujours na Ibsa Abino et Penge Fofana l'homme du moment. Na droit ya kolobela peuple congolais. Ponga moko na za molobeli o Abino. Ndenge na moni na Itaga eza kitoko. Bato bazwa na makasi to komi bazo pesa ba doléance na bango pe tozo lobela ngo. Mwana mboka giangwe mbote. Mbote fofo. Na yebi mingi omesana na mwana mboka Eliezer Tambwe. Tango tozalaka na fier ya kotala ndako na biso. Boza parmi bato oyo lelo boyebi histoire atokomi wapi. Nini etindi yo obima. Nini oyo lelo lingolo bila ba Congolais. Merci. Merci ndeko fofo. Nazali kopesi yo merci mingi ndenge ondimiko ya manga mokolo ya lelo. Aussi olobi nyonso. Na banzi Maradona kei mais Messi azongi. Wana eza grave te. Match ezobeta makaka kitoko. Na lingi na beta na yo mwa lisolo. D'abord lisolo oko rappeler ngai ata na minita suka tokobeta masolo ya commune ya Kinshasa te mais ya Kiwa nde bourgmestre ya Kinshasa oyo a violé constitution na biso. A violé constitution na biso tokobeta masolo wana mais awa na ye mingi po na talisa yo makambo oyo ezali koleka mikolo oyo entre locataire na bailleur. Wana ngai nazali koloba makambo ya bato oyo basalaka misala mumbongo ezali pona bandako ya kolala te. Ndeko fofo tension ezali makasi. Il faut tolobele likambo tension ezali makasi. Tolobi boye marché bato basalaka misala oyo ya commerce bazali na difficulté na babayer na bango. Difficulté wana tension ezali makasi nde na utikoloba entre bango na bayer na bango. Difficulté ezali ya nini? Bato balobi ke bakofuta ba commerçant balobi ke bakofuta loyer te pendant 3 mois oyo ya pandémie. Pandémie oyo yeli makambo ebele. Alors babayer ngai na moni 30% ya babayer jusque là nan ba se prononcer te ke bato bakofuta te 70 nde basi ba se prononcer. Même un ministre azwaki décision na alobaraka mais suivi nango pa salité. Non, tozo comme esika wana. Tozali na régime loi ezami balé. Ezali na loi oyo 015 donc loi numéro 15 025 oyo ezali kotala makambo ya ndako oyo ya bato ya kolala. Bail à usage résidentiel. Mais awa tozali na régime mosusu. Babayer basala confusion te. Tozali na régime mosusu oyo tokolobela. Alors na bande koloba ke 70% ba se prononcer ndenini 1% seulement nde balobi na ba locataire na bango ba futa bango te ezaki pandémie. 1% sur 70. Toye kotale sko 9% bango balobi na ba locataire na bango bakabola perte. Mais 60% fofo bango balobi te pas question boko futaka kambongo. Nde esika makambo ezali wana oyo tolingi to libola vraiment na poko ya lelo. Alors biso devant cette difficulté mokonzi ya mboka yeli biso makambo ya état de droit. Ou bien même soki ezalaki mais aye ko vandisa yako. Biso tolobi me sika awo tokosala nini biso to kimeli na mobeko po yango nde ezali likolo mobeko na biso ezali koloba nini na makambo oyo lokola boy likambo ezali nde nini tango biso totali mobeko elobi nini awa nalingi koloba makambo tozoloba euti epa ya Guy André Chimanga te ezali mikanda ezali ba loi ya mboka na biso totangi code civil
livre 3 oyo etali makambo ya obligation. Code civil elobi nini etangi ka ya force majeure, cas fortuit, cas de force majeure. Malheureusement epesaki définition ya ka ya force majeure te. Tolobi tozokoba toye totali professeur Kalongo Mbikai. Kalongo Mbikai, paix à son âme, alobi nini a expliqué malamu makambo oya force majeure. D'abord, eloko nini sepelisaki biso tango totangi ye atalisi ba critère oyo ekoki kosala ke force majeure ezali. Ya liboso alobi ke ka ya force majeure ezali ka moko oyo euti na étranger. Donc c'est ezali likambo euti libanda. Ezali na kati ya contrat te. Ezali locataire ou bien bailleur nde a provoqué yango te. C'est un cas étranger. Problème euti libanda. Critère ya liboso. Nde tokomituna pandémie. Est-ce que eza problème ya bailleur te? Eza problème ya locataire te? Eza problème moko événement moko étranger na contrat na bango. Deuxièmement, aye koloba ke ezali ka moko ezali imprévisible, irrésistible. Wana alingi koloba nini? Ezali ka oyo ba prévenaki te, ba prévoir te que non maladie boye ekoki koya. Et puis il faut résister. Troisièmement, nde aye koloba te ezali nani po ba réaliser que quand il y a force majeure ezali il faut empêcher misala et empêcher exécution ya contrat. Voilà bandeko makambo oyo tozali koloba il faut babayer bayoka et pas iwapi to uti. Wana azali professeur Kalongo Mbikai, doyen professeur parmi batu ya minene na mboka na biso alimboli bongo. Mais tosuki wana te fofo tozali kokoba lisusu na ba recherche na biso toye ko mona na code du travail nazana yango awa na koki ko tanga kote ba obokeseni ya TV na radio nde yango bandeko balobi boye article 57 ezali koloba nini. D'abord, titre, chapitre 5, ezali koloba de la suspension du contrat. Tango bazali koloba makambo ya suspension, elingi koloba te, donc kotelema, arrêt. Donc batelemisi na pona ngonga moko, ekoya ko reprendre. Balobi te ke ekufi. Ezali résiliation te, ezali roulage. Voilà. Telemisi kotoyo afongoli kotoyo. Boye. Akangi kotoyo afongoli kotoyo. Boye ndeko fofo. Suspension du contrat. Article 57. Sont suspensifs du contrat de travail. Wana ezali en matière de travail. Bazali koloba makambo nini oyo ezali kotelemisa contrat. Batangi 1, 2, 3, ti na point 8. Nde baye ko évoquer ka ya force majeure. Balobi nini? Bazoloba te la force majeure lorsqu'elle a pour effet, donc on ezali makambo ezali ko suspendre momentanément contrat. Balobi que la force majeure lorsqu'elle a pour effet d'empêcher de façon temporaire l'une des parties à remplir des obligations. Ezali lokola oyo likambo yeli biso oyo ya pandémie oyo et empêcher l'une des parties pote et sala musala. Tozali kokoba, il y a force majeure lorsque l'événement survenu est imprévisible, inévitable, non imputable à l'une ou l'autre partie et constitue une impossibilité absolue d'exécution d'obligations contractuelles. Wana ezali code du travail. Code du travail epesi signification malamu. Awa ezali makambo po mutu mususu akoloba mais wana eza code du travail. Non, c'est comme ça les droits. Ezali ba juriste bazoloba ke
ezali na interprétation analogique wana totelemi nanu tokokota na mozindo na makambo nyonso te lokola ezali makambo ya contrat ezali bacontrat nyonso etali na likambo dongo oyo bazali kosala allusion na likambo oyo mais tango tokobi lisusu fofo il faut balandi na yo bayeba à partir ya lelo ou bien soki bayebaki be bayeba pe kobandela kotala makambo oyo etali commerce ezali na mubeko oyo ya OHADA OHADA nde azali kotalela biso makambo ya commerce ezali korégir makambo ya commerce. Alors topusi toye na article 294 ya acte uniforme oyo etali makambo ya commerce général. Article wana elobi nini? Exonération wana ezali chapitre 5 bazali koloba exonération des responsabilités. Olimbisa ngai to respecter. Maloba penda oui maloba bima penda. Article 294. Une partie n'est pas responsable. Balobi ke ozali responsable, papa, locataire, maman, locataire. Balobi ke ozali responsable te. Ozali responsable, elingi kolobanini. Ozali responsable te de l'exécution de l'une quelconque de ses obligations. Balobi ke mutu wana akozala responsable ya ko exécuter, ya ko salela obligation na yete. Obligation ezali obligation wa oyo wapi. Bayer azali na obligation ya ko faire jouir local na ye, tandis que locataire azali na obligation ya ko futa mutu ya ko pesa mbongo oyo bazali ko benga ke loyer. Mais awa balobi ke obligation wana ezalité ndenge nini nde bazali kokoba awa. Si elle prouve ce qui yo locataire ont prouvé que c'est une exécution est dû à un empêchement indépendant de sa volonté. Ce qui ont lobby que non empêchement oyo nazui ezali ngaite et dépendre na ngaite. Net na moment comme libiswawa mupepe moko eye bato balula kokende États-Unis tokenda aux États-Unis te. Bato banda kokanisa komela masanga chaque jour kokende église chaque jour. Ezali susu te. Moto privé na bango azali nani ezali coronavirus. Ezali mutu te coronavirus nde ayena makambo na ye. Alors balobi te tel que notamment batangi le fait d'un tiers ou un cas de force majeure ba répondre lisusu cas ya force majeure mais législateur ya acte uniforme oyo alobi nini azali kokoba azali koloba ke constitue un cas de force majeure tout empêchement indépendant de la volonté et que l'on ne peut raisonnablement prévoir dans sa survenance ou dans ses conséquences. Awa balobi noir sur blanc, ezali indiscutable. Balobi te quand il y a force majeure, ezali ka moko oyo mutu akanaki te. Que conséquence kozali ntango bazali kosala nani contrat de bail mutu ata moko akaniseki te ke coronavirus akozala un jour na nzela azoya akoya ko perturber misala te mutu ata moko achaki makanisi wana te nde balobi ke ezali cas de force majeure. Alors na otozoloba nde bomoni démonstration oyo syndicat ya Raneko asali tozali ko s'appuyer na mibeko bato basala confusion na morale te basala confusion na règle sociétaire te awa tozali na mobeko okosoma na olupangu balobi te balobi bandeko balocataire bokofuta na bino te bokofuta te pona nini parce que ezali kaya force majeure totangi awa tomoni ndenge ba expliquer biso na kalongombi kai tomoni loi oyo ya biso oyo ya code du travail ndenge elobi toye komona lisusu loi oyo ya OHADA tozali régime biso tozali na déjà na espace OHADA
awa OADA alobi nini alobi te ka ya force majeure soki ka ya force majeure ezali ozali responsable te responsable azali coronavirus yo okofuta mbongo te parce que osali musala te osali musala pendant 3 mois 3 mois oyo bato bafongoli misala te ya solo leta nde alobaki ke no bato basala misala te tomonaki président mokonzi ya mboka alobaki toye komona gouverneur alobaki toye komona ministère ya intérieur provincial alobaki balobi ezali po bayini biso te balobi parce que bazali na souci na biso balobaki te bato bakende misala te misala kaka ba magasin ba boutique oyo ezali na biloko ya kolia nde ifale fongola mbe yo muto ozalaki empêché yango tozali koloba na bino te tokotika jamais tozali na bino ensemble tokopesa numéro ya téléphone na biso awa pote soki bozali na ba bozoluka ba information na ba inquiétude ba pa lupango bazotungisa ba d'ailleurs na pesa ngo mbala moko 085 11 71 218 bitumba ezali makasi me tosuki wana te tozali na mukanda awa oyo tokomelaki bakonzi parce que nyonso euti wapi euti na mwa confusion oyo esalamaki na interprétation ya bato bakanisi te tango ministre d'État ministre ya urbanisme na habitat alobaki te batu basala makambo nyonso à l'amiable bayer atungisa locataire te bango bakanisi ke ezali pona bandako nyonso te ezali pona bandako nyonso te wana ezali pona bandako ya kolala mutu ya kolala alalaki na ndako ya batu azali obligé afuta mbongo parce que asaleli ndako wana mais yo mutu ya mosala osalelaki te et puis ozali pamba te loi ezali koappuye yo ke okofuta na yo te mais ozolenga nini bamisusu bazolenga et puis awo tozoloba papa fofo difficulté ezali makasi bamisusu bakati bango mbongo na préavis bamisusu balobi ke pardon ya 40 plutôt bamisusu bapesi bango préavis non bazali kobanga c'est comme si ndeko moi je vous rassure na OADA même kobima na yo ndenge basalaka yo wana kobima ezali facilité oko risquer obeti 20 ans mais il faut futaka mbongo ya bato puisque loi oyo ya OADA ezali loi ya droit des affaires ezali bazali ko harmoniser droit des affaires ezali loi oyo eye na nguya makasi ezali kosunga makasi biso batu ya mumbongo alors totikali pamba te tokomelaki mokonzi ya oyo na uti kotanga ministre d'État oyo atali makambo ya bandako oyo voilà toyebisi ke akoki kosunga biso po a sala communiquer mususu pona kotalisa batu ke mesure ou bien boyokani oyo ya bandaki kosenga ezalaki pona bandako ya kolala mais bandako oyo ya mosala ezali régi na loi mususu acte uniforme oyo totangi awa oyo ya droit commercial général voilà tozali wana tozali na service ya batu ya population ya ba commerçant tozali kosenga na bino tozala eloko moko parce que bazoloba union fait la force awo yo muto ozali nanu na baflou na monaki ndeko mosusu olobanga président ngai bapesi emo non ba compliqué yo bayi donc c'est que bafloué yo muto mais en tout cas bato bazoluka te fachi akita na kato Fatia qui t'a na nini ayakolo madame chez toi qu'est-ce qui ne va pas non tozali na état de droit au bazolo ba fofo ezali na ba politicien te nazolo banana makambo ya état de droit ezali kaka ba bazo kaniseke tokote mais état de droit yoko kaka solo okolia musunye ya état de droit te nde tozali koloba makambo tozoloba biso syndicat raneko tosala ka recherche soki bomoni biso totelemeli likambu c'est que tozali kosapuye kaka na mobeko elobi nini awa ezali kutu makambo ya koneko ezali indiscutable ba locataire bakofuta na bango 3 mois te pourquoi bakofuta te parce que basalaki te et puis parce que loi ezali ko appuyer bango bolungwa na makambo ya moral ezali droit te droit ezali eloko mususu
moral ezali eloko mosusu, religion ezali eloko mosusu. Lokola mama mosusu a président me bango balia kaka na ndako. Ye azo mi yokela mawate azo yokela kaka. Futa il faut travailler. Moi na mokagi André Chimanga j'ai pas eza plateau ba mikolo. Tu ya ko beta masapote. Mais commune ya Kinshasa kota lolenge ezaleli. Même ndenge bozo sala musala. Fo nazali na makambo ebele kozwa temps ebele mingi te ozoloba mingi. En tout cas limbisa ngai tolobaki makambo ya Kiwa bourgmestre ya commune ya Kinshasa. Bandeko tomoni bourgmestre Kiwa a violé constitution na biso. Tango oyo mokonzi ya mboka Fachi le Sauveur azali kobunda ete constitution ebika. Mais tozali komona batu misusu bazali kosala makambo ndenge balingi. Kiwa aza bourgmestre oyo batieli na commune ya Kinshasa. Ngai naza kuna te asali nini? Ngai nazali kuna te. Ndeko Rossi Kiwa akeli taxe oyo bazali ko kongola chaque jour 500 francs na kati ya magasin. Ezali lukuta te. Taxe wana babengi yango salubrité. D'ailleurs nazali koloba na yo boy ezali pasi na mawa. Ezali pasi nako pesi yo ba courrier nyonso oyo tokomela Kiwa pona likambo yango. Même mbalasima tokobeta puisque lisolo ezali mulayi. Mais comment expliquer Kiwa akoki kozwa ndingisa ya ko créer taxe? Oyebi ke eloko ba bengi taxe, même soki ba pesi yango mbongo modani kombo mususu, taxe ezali eloko oyo bakosala yango, basalaka yango kaka na mobeko. Sikoki yo asali oyo bazali ko benga usurpation des fonctions. A usurper. Alors, le collègue a usurpé, c'est que acte wana ezali insuccessible ya ko produire ba effet na yango vis-à-vis ya ba membre na biso, vis-à-vis ya bat oyo esika wapi azali ko bazali ko kende ko pes puisque taxe nani décision na ye décision numéro 010 wana ezali inexistante. Bazali ko loba soki et comme une usurpation acte wana ezali acte inexistant. C'est que ezali ko exister te. Yo mutu ofutaka 500 francs. Futa yango parce que ozali na mbongo ebele. Mais pona ba membre ya Raneko bako futa te pourquoi parce que taxe wana ezali ezana suba smate. Ngai na kei côté ya musala te balobi salubrité bako sala boy. Mais non, na mboka s'il vous plaît fofo. Na pesa autant. Tozonga na mwasi. Ota la caméra, oyebisa gouverneur à ville, o akangi marché central. To sali élection ba bourgmestre te. Mais yenda konomele biso ba bourgmestre. Au lieu bourgmestre ya commune ya Kinshasa, na lobi ki awa na Itagati. Mutu moko atongi supermarché na ye, mazui parking na chene na Itaga. Spoko ta awa na Itaga tobima, il faut bando bonde la bango pobima, faut ba chemi tuka na bango na nzela. Na ba groupe na bango na nzela. Yango na lingi opesa un message na gouverneur o anoma bourgmestre. Po to mona sanctionna bourgmestre ya IDPS na ngaliemu. Mais awa na commune eza commune commerciale. Marché central les a bloqué, mais bourgmestre na ye azwi ningisa. Ya kosala taxe. Pe kobosana teke. Bazo kamba mboka na coalition. UDPS ça koloba les peuples d'abord. Mais FCC bazana slogan nini? Malobese pas nao. Merci Ndeko Fofo. Je ne préfère pas qu'on glisse na politique. Ce qui peut-être il y a un message ya koloba na gouverneur. La politique itin. Ezali peut-être. Il y a yebi ke basali taxe na commune c'est ça, c'est ça. Oui, bon, na yebite ce qui a yebi ou bien yebi. Parce qu'on a informé. Parce que makambo ebele bazali ko kosela Kin Bopeto. Kin Bopeto ezali jungle te. Kin Bopeto ezali
vision oyo gouverneur na biso aye nango ezali na mutu ata moko te akoki koboya makambo ya kini bopeto aza te parce que ezali malamu mpona d'abord kobongisa millier ambia na biso toboyi te mais mutu nyonso sinon fofo yo kolamuka mpe elobi osali taxe osali impôt na makambo oyo etali taxe na makambo oyo etali impôt. Article 122 ya constitution point 10 122.10 ezali koloba ke assiette to na makambo susu ezali bazali kopesa règle na yango ezali regina loi nde ezali ko créer taxe mutu akoki ko ezala ezala président de la République au moins pour le président akoki kozwa une ordonnance pour ba ko ratifier yango. Mais ce n'est pas dit qu'il y a un président dans la bisala sala non soit ça qu'il faut la vision du peuple yo asa président parlement de ezali ko sala c'est la muki na tango sali bisala sala na ko sala taxe yo azali ko sala taxe c'est un monde belé tozali na ba fonction tozali na fonction judiciaire, tozali na fonction administrative, tozali na fonction législative. Oyo etali makambu ya taxe, ezali makambu ya législative. Ezali makambu oyo ya administration te. Administration, ezala gouverneur de la ville, ezala premier ministre. Jamais bakoki ko ke la taxe te. Soki mutu akeli taxe a violé constitution lokola tomoni ndeko kiwa asali yango le monde à l'envers. Mais comment makambu ya boye koki ko zalaka kaka na biso lisusu? Comment un bourgmestre azali koke la taxe? Impossible. Ezali vraiment impossible. D'ailleurs batiko babande ko pesa tomoni batike ya lolenge na mususu ezaki kutu. Mais nazando wana depuis 2006 yo za expérience ya marché central. Nazando wana taxe ya salubrité za rabanda kala. Ezalaka ya sika o yeruti. Ezalaka oyebi ke commerçant mutu ya magasin azali déjà écrasé na multiples taxes. Azali na lourde tâche azali na fardeau munene oya azali ko sala face na yango. Ba taxe kili ba impôt mais bazali koya ko bakseleye mukumba mususu ya keno ba futaka 500 francs même ceux qui ezali 1 franc chaque jour bisora ne ko tonjimi yango te parce que muto asali yango azali na compétence ya kosala taxe te ezali non seulement illégal ezali inconstitutionnel. C'est ainsi que tozali koloba biso raneko to boy taxe wana muto ko futa yango te. Pourquoi? Parce que basali yango na une décision oyo basali na usurpation ya fonction basali yango na droit administratif bazo koloba te c'est un acte inexistant. Le code acte wana ezali inexistant donc toyebi taxe wana te bino mutu bo chaka makelele président taxe boy na boye taxe wana tokofuta yango te mais awa lelo toyeli makambu ya taxe wana te puisque batu toyoki déjà information taxe ezali ya lukuta pourquoi? Parce que muto asali yango azali na compétence ye azali na ba attribution na ye o ba pesi en tant que bourgmestre mais tina niveau ya kosala taxe et pesa meliete. C'est ainsi que tozoloba taxe wana ezali donc monsieur Kiwa a violé constitution na biso makambu oyo to comment to sala nini na bato bakola yo to gouverneur o atiaye ozoyebisa ye nini pe taxe e salami e sali mikoloboni po tomoni yango lelo nazali na message ya kopesa na gouverneur te nazali na message ya kopesa na ba autorité te mais ngai nazali na problème na ba membre na biso oyo bazali kolanda biso ngai na yo na poko ya lelo il faut bayeba ke décision ya Kiwa ezali inexistante. Alors na droit administratif ce qui balobi ke un acte ezali inexistant c'est-à-dire que ekoki ko produire ba effet te donc lokola taxe wana ezali na soubassement na yango te nde tozali kosenga na bino bofuta yango te bokofuta yango te pamba te parce que mubeko constitution mobeko mokonzi ya mboka
elobi te mutu oyo akoki kosala taxe azali kaka parlement azali une autorité administrative te. Mais oyebi oyoka yo ayo lobi na bato ya ko ba futati. Mais soki moto atiki ticket na mesa tanga koleka ofuti te bakangaki elamba ti. Ezali ya mesa te, ezali ya magasin. Ezali ya magasin. D'ailleurs, ezali na oyo tozali kobenga voie de fait. Na choix pas croisement de l'école. Makelele bimaki place wana ya makasi. Na droit administratif bazo kobenga ngo voie de fait. Déjà ezali ba conséquence ya makambo oyo taxe oyo emembeli biso. Donc tozali koloba pourquoi ndeko na biso akoki ko violer constitution na biso. Tina niveau wana bazali ko violer constitution na biso. Mais tango tokomata ekozala ndenge nini? Eyoma te tolingi lisusu tozana na temps ya biloko wana te. Président wana ezali lokuta bato bakofuta yango te, mais tozali koloba lisusu na makambo po bato bafutaka déjà parce que ezali na marché. Nazoloba boye ezali ya lokuta. Ezali ya lokuta pona nini? Po ezali na soubassement te. Ezali na soubassement te, mais pourquoi bato bakofuta yango? Bakofuta te. Bakofuta te. Et to nazali kozongela na moni okomi mbangu nazali kozongela na makambo. TV zangu wana ina pesa o maloba keno passage na yo na magazine komi wapi. Attaque président ya ba vendeur. Maloba c'est pas na. Oui, merci beaucoup ndeko Fofo. Eloko ya mutu ya makasi otoleka kiawa ezali eloko oyo tension ezali na ba locataire na ba vendeur na domaine oyo ya nani commerce. Parce que tout le monde a quitté. Faut le avec précision précisément. Domaine ya commerce, ça ne pas dire que mutateka habitabi na mutu te. Domaine ya commerce, ça veut dire que mutache tondo na ina kitunga na mutu te. Na mutu nyoso o aza responsable o azu magasin na marché central. Baza na ba problème na ba bayer na bango. C'est ça non? Oui, et même pourcentage na pesia wa ezali pourcentage oyo etali d'abord na ngambo oyo ba marché ya liberté dans ba marché mususu kato ainsi de suite. Mais kombe mobimba nyonso wana basali misala te, basali pe na même problème oyo. Alors, si vous avez besoin il y a soutien na biso to pesi numéro oyo tozali ko bandela. Numéro wana ko bandela ngo lisusu parce que tozali ko bandela 085 11 71 218 085 11 71 218 wana ezali numéro na ngai moko ki André Chimanga Lutumba nazali président ndenge ba uti ko présenter ngai awa président national ya syndicat Raneco. Oui, au bandi le loté. Président bandi le loté bandakala tozala kazala kada biso kaka tolobelaka bato et puis nous on s'appuie toujours sur la loi. Lokola lelo ngai moko commerçant nde tozali kosenga son excellence ministre d'État, ministre de l'urbanisme et habitat pote kaka soki asali na lombango po a sunga biso na likambo depuis tosali déjà un mois oyo courrier ekoti epai na ye epai ministre epai ya ministre ya urbanisme et habitat mona mboka plus mobile excellent ye wana tozali kaka ko rappeler ye ke tension ekomi makasi bato bakoki kobunda babe ekoki kobima parce que likambo oyo ezali pandémie ata yo excellence yo moko ezali na makambo lingaki osala oyo ba faire échouer yango na pandémie oyo na coronavirus. C'est ainsi que tozali kosenga soki okoki kosala na lombango pote okatele biso likambo oyo tosenga ki communiquer oyo keno ba hier puisque ba misusu bazali ebele bazali ko s'appuyer na maloba ya ministre oyo aloba keno batu babimisana batu mikolo yote parce que bazali ko exposer bango na ba risque il faut makambo ezala l'amiable à partir ya mois de juin il faut batu ba mais non wana etali makambo ya mumbongo te na mumbongo nazali ko bandela tozali régi na loi
oyo ya owada acte uniforme ya owada nde tozali koloba ke bandeko oyo bazali kotungisa bato po te bafuta mbongo ya 3 mois oyo ekofutama te. D'ailleurs nazali na badossier ebele deja oyo tozali deja na badémarche epai ya babayere po te bango comprendre que c'est un cas de force majeure. Quand l'on a expliqué code du travail, le biangwawa, acte uniforme, même ceux qui te poussent, bakasi, parce que na sepeli na makomi oyo ya prof oyo pona nini parce que a évoqué na ba jurisprudence na katiwan. Même ceux qui tokei na ba poto na ba jurisprudence mususu tokokutaka ke na ka ya force majeure bazali kozwa mutu responsable ya likambo eye wana te parce qu'il s'agit d'un cas de force majeure. Merci. Je pense que non maloba ekomi eza o abino mwana mboka Guy André Chima oboyebi abimaka pamba pamba te soko moni na mboka likolo yindi mbule betite me bakake bandi seke likambo eza piansi na mutu te yango na koloba na mwana mboka Guy André Chima oyo ngai na tudio te oyo pe olingaki oloba me olobi yango te na pesi yo meme 2 minutes ya suka osukisa ongai na clôture na pesi nazongi lisusu matondo mingi epai na yo bandeko commerçant tozali kosenga na bino te union fait la force makambo oyo ezali ya Guy André Chimanga te makambo oyo ezali kaka ya syndicat Raneko te il faut koche likambo ezali pona yo ezali pona ngai boyebi ke la même gymnastique oyo tosali oyo ezali na makambo ya banque c'est tozali kaka na contexte moko wana babanque bakomi koinfliger batu pénalité mais ezali d'ailleurs que banque centrale esungi bango ekitisi to directeur makambo nyonso wana tokozongela yango ezali na makambo oyo ya visa oyo tokosalela lisusu émission mobimbao okomona mutu mususu azali na visa na ye esili na maboko asaleli yango te mususu azali na visa azali susu na billet wana eko expiré ou bien expiré déjà nyonso wana ezali makambo totie na liboke moko oyo syndicat Raneko azali na kati ya kobundela po te bato bazwa solution nde tozali kobenga yo mutu ozali mosika topesi numéro ya téléphone ezali malamu opusana to étudier ensemble to luka solution na makambo oyo parce que bandeko tozoyoka kaka état de droit bato bazali kokanisa ke état de droit ezali makambo ya bapoliticien non état de droit eza na social ezali pe na commerce esika oza wana eza kaka na politique te alors lokola toyoka kaka solo ya état de droit te ezali malamu tobika yango tolia musunya ya état de droit yo okosepela na état de droit ndenini soki ozoba bakoya kobimisio ndenini bakobimisi yo te owado ezala makambo ebele soki opusani tokokutana mozido ya makambo ebele voilà un peu na mokuse oyo tokoki koloba union fait la force oyo bopusani nanu bisika tozali te tozali kobenga bino po te tozala ensemble lokola makambo oyo ya nani oyo ya loyer oyo tango tokozwa décision que non totambola sikoyo lokola to raté epai ya son excellence monsieur le ministre d'état oyo atali makambo ya nini bon tosala nini tozala biso nyonso ensemble na banzi te kombe mobimba bazali na problème oyo marché nani marché Kato marché Liberté Kambela bisika nyonso oyo bapekisaki keno bato oyo bazali koteka biloko oyo ezali ya kolia te mais kaka biloko oyo ya divers biloko mususu basala misala te bazali concerné na makambo oyo voilà na mukuse ndeko fofo eloko nakoki koloba par rapport ya sujet na biso ya lelo na pesi yo merci nga na kopesa o merci mais obosani kolobela na bato ba Holanda yo kombo ya syndicat na yo ah oui kombo ya syndicat na biso ezali Rassemblement national pour l'épanouissement des entreprises congolaises na mukuse Raneko
soki oyoki balobi Raneko ya président Guy André Chimanga nde syndicat na biso ezali na avenue Lac Mwero numéro 79 na deuxième niveau. Merci. Bokeseni ya radio na télévision de yango. Radio toyoka ka son mais tomonaka mambo oyo ezosalema te. Awa nde bosepelaka magazine na bino tokomi wapi oyo tosali bino télévision. Yo mutu olingi sérieux. Awa nde naza koremercier balandi ya tokomi wapi télévision. Naza koremercier Richard Pangi na Milouz, RDC Monde, JFM Service, je passe au Longo Europe, au côté Dubaï. Na ba commerçant nyonso ba croire quand même na Guy André Chimanga. Boyezala bomona keno to côté déjà na Dubaï, d'ici là bokomona Epenge Fofana die makesia na Dubaï. Na ko remercier Christelle Kadianga. Mwana mwasi o penda chaque fois aza penda moko o penda alobelaka to komi wapi. Place nyonso azalaka. Les 9 est-ce qu'il y a eu ça? Mon amboka Franck Edon alobi akoza. Et Penge Fofana die makesela tokoza. Merci.